Zongelango, merci. Zongelango. Merci. Na bandeli message na ngai. Ozawapi. Ozawapi zela, ozawapi na CNT live, n'est-ce pas? Merci. Kulutu. Je suis chez moi à la maison, la seule chaîne où il y a la vérité pour la libération à Congo, c'est CNT live. À part CNT live, tu en es ici comme je suis. Merci. Na bandeli ma traître à Congo, ma toutou. Bolanda bozo message obo katango bo kabela bonga na uti ki chasa na uti na Congo Katumbi soga za congolais ba dunyo so boza sima Katumbi ba traître à Congo ba traître à Congo wana ba to ba sangani Katumbi azala ba milice o ya bombi bango na Zambi makamo na oloba eza makambu o ya kati ba congolais nyo so bozo landa biso na ba soda ba zairo ba vrai congolais ba to baza na Zambi. Nazo pesa bino message. Katumbi aza na ba milice batu o ba se préparer baza na Zambi. O ba ya ba kota ba kabola Congo. Si c'est vrai, Katumbi a... Tu wana nyoso. Félix a... Baso... Tala kiam. Mena ba soda wana si po nyoso ba soda wana. Bango wana batu ba sui bango. Là ba master na ngai makamu na oloba batoto wana bango ba master na ngai basana kata makamu wana et tous là basa kuna mesko bien za nini ba foot momo na etu azo dépasser musala wana nyoso ya buzoba bino ba kongole boza vraiment mutema mabe ba o ba o nani ho muta masebe ba o tu basana pota batoto ba olobela mukoje boza binemia kongo ba kongole ba tinoa. Ce sont des traîtres. Ma créé ma milice obaya ba kabola Congo ba boma makamunyo sona Congo. Katumbi aza na ba soda, ba milice, ba to ba sali regroupement na bango, base na bango eza na Zambi. Bokata message o to bokabolela bango ango. Makamonga na oloba, service secret ya Congo. Les gens qui travaillent pour notre pays ba congolais ya solo. Ba yebi makamonga na soloba. Soko tout ça là, c'est Kabila. Mata tamponyo, batu wana nyoso, papa ino na muzitu. Makamona loba, na muzitu. Voilà. Na muzitu. Baza na kata makambo batu wana bayi makambo na solo. Bango nyoso na basangani. Suko koma bino ba kongole, so diza ke bulinga kambuka na bino. So diza kongole, papa ino na mona batu baza mute mama be. Me ba kongole baza vre mute mama be moko na zo ibisa yo. Makambo yo ekoza la grave ke kozanga moye ya kosili sango. So avantage ezani Katumbi wana bisonyo so ba kongole, bisonyo so ba kongole. Toye bi verite ke Katumbi ne pa un kongole. Kabila mama na yaza Tanzania. Papa na yaza Rwanda. Katumbi ala ndambu bandambu ndambu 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 tia ye kosukisa na bazambi. Siko ki kongole na yaza na katiwa. Si c'est vrai Katumbi a kongole. Akozo ba milisa de bomba ngona Zambi boya kabula Kongo. La bino nyoso batu bolobela Katumbi. Makambo yo na lobaka o toko bimisa ngo bazo sutuka. Mwana ayebi makambo ndenge ni. Biso to travaila ku na Kongo jo aka osala mabuke te kuna makabwa ku. E puis sa sna tanga na bakomba batu basana kata makambo na bakonjo ba odige makambo na kutanga bakomo na bango. Après botozo ya yo ba vérité zali. Papa ino. Docteur Mukwege wana Mukwege. Katumbi, Kabila, Matata Mponyo, batu wana nyoso basa lisanga eloko moko. Ba milisi wana na mukwege basa na kata makambo wana bino ba kongoleno so bo landa biso boyoka makambo. Basa na kata makambo wana. Siko tuzaka na mutu moko oya koki ko libere Kongo. Omoni makambo so kika katorate yango esili makambo ya boye la biso na mboka ba Rwande basu mboka na biso esili. Katumbi aza na mwasa Rwandese. Mais comment bino bozoya ko soutenir ye ba aya ko koma premier dame Congo. Est-ce que Katumbi pena ko banda banda ndenge mafalo bila kama kama Rwanda. Bo pesa na cheba tuto a défi. Bo bim cela ma vidéo oyo ya Katumbi aya ko loba ke o biso to amenacer par Rwanda. Nana sa mona. Exacte. Papa ino loba ke loko moko awa. Lelo biso Congo tuza na bitumba na mboka ba mama Neli. Yo ko kote la mboka ni. Ana ko kote la mboka mama Neli. Mais c'est normal. Si vous Katumbi pena ko ya boya obundisa Congo. Katumbi ayo sala continuité. Ya makambo ya Félix. Papa yeno Congo ese kabona. Balkanisation na Congo ese salema déjà, makabula déjà Congo, les preuves que
ba teki teki ba mabele ba namu ba namu papa eno ti ba potia maluku wana pire vena ngamu kwa za mukonji kuna miminga ti ba plaso na abita la mboka na mende ba kabolia omoni parti boyoka na maluku yangu kulutu maya miso ibiminga na leli na yoki pasi me esengo kake za kike kongole niyo swaza konsya ayibi makambu nini kwe zoya kulutu mpepe bakanga kangote ekwi kibokonji ba forsa kate ba bota makadamu mafa aza eli o ya nzambe nzambe mutapona ye boba koki kosala nyonso kulutu nazo yibisa yo eza na kandida moko o ya so bangisa tout le monde na Congo c'est président Eli Martin Fayulu si si batu nyonso wana ata mutu moko azo bangisa mote katumba opesa batu mbongo mafa azo pesa mbongo te mafa azo tambola normal aya solo ba makamu ni pona Congo abimi partout azo te papa na la vision ok na mona ba player mafanga mona yoka somo bashar di pulu bimanga na nzoto na mitu ni vyoyo na jumi tuna eza nini metina yo fanda na yo company ke mpivoto lo bakake mpifo talaka ka na katiote na katiote otis merci mingi na nyo lobby mais talaka ka neti na kin evenement salama je quoi avant hier bien lobby bana tiango ba bimi sans ma fa kaka bango ba organiser tala mama na plein ya ndengo wana sans ma fa donc tiango ezala ki tombe ba tumsu ba zoki. Vraiment, félicitations. Merci, Nazo, monsieur Lomalo. Koloto. Merci beaucoup, Koloto. Ma congolais, nyonso.